Suivez. Aboyi tukolele tutezele fioti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Oyo balobi na biso, yango nde tokosalela. Ntongo ya lelo toza na ntsinsani, batata na bamama. Lelo mpe ezali mardi, eza mokolo na biso ya bajeune. Oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Tosengi na mokili mobimba, bamboka nyonso, na bavile, na bacentre, na bamboka, tosengi fi moko ya majoute kamba mpe yango nde tokosala na pokwa, mpo tolingi tobanda misala ndako ya bankole. Kola pente eza kuna, misala ekosala, majuti ezanga te. Tokoutilize baengin mosusu mpona mosala déplacement ya biloko mpe mituka oyo ebanda kodéplacer biloko. Mazout ezali te, yango tosengeli fi moko moko mpo banda kotindela biso bipai nyonso bakozala. Nzela ya aéroport tokobongisa yango mpe lokola soki tozwi majoute, makambo nyonso etambola ndenge moko. Toyokani, eh? Tozwangisa likambo wana te. Na pokwa, ntango tosala masolo esili, ntinsani ya majoute, biso nyonso na mokili, bamboka nyonso, bacentre nyonso, bavile nyonso, tobanda otinda mbongo ya majoute. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.